masolo na biso bakongo boya tosolola lisusu ekozala bien. Mbote na bino nyonso mpe matondo ndenge boalia mpona koyoka ngai. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Bandeko na ngai bakongo ya Royaume Congo nazoloba. Kobanda na nord ya Libreville, kokota na Congo Brazzaville, na kobanda na sud ya Gabon, kokota na Congo Brazzaville, koya na Congo Zaire, bandundu ba Zaire, kokende na Angola, Kabinda Wiji, province de Zaire, voire même na bamboka mike mike na lobite. Bandeko ba oyo bakongo nyonso bazali ba propriétaire ya mapango na kati ya territoire ya bakongo. Soki ozwi un jour idée oteka lopango na yo, patiente kowelela pri ya likolo te to pri ya se. Ata olingi pri ya likolo okozwa yango. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Kasi ntango oza na mabele ya bakongo olingi oteka lopango na yo, tekela yango mokongo. Na cadre ya tribalisme te, na cadre mabele na biso eza tout le temps envahi. Na ba pays oyo tozali ba membre comme toza bandeko. So boza na Gabon, oyali mokongo wa Gabon, oyali ndeko na ba Gabonais nyonso. Soki ozali mokongo ya Brazzaville, ozali ndeko na ba Brazzavillois nyonso. Soki ozali mokongo ya Zaire, ozali ndeko na ba Zairois nyonso. Soki ozali mokongo ya Angola, ozali ndeko na bangolais nyonso. Kasi lokola na bamboka wana legalement mpe basalaka nango bakasi, tozwa bokonzi te, tokoma mokonzi ata ya mboka moko wana te, eza na ntina. Biso mpe tokowelela yango te, mpo toza na mboka na biso Royaume Congo. Eza mpe rekoni, Palestine kuta eza rekoni te, mais biso toza rekoni officiellement na balma, na repetaka nango, mpe bato to bayebi yango ezali, me na ndenge ya basignature kotia linzaka ntina mokolo lelo nazoloba balma bayebi yango. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Alors bandeko, pourquoi nalobi koteka lopango te? Po ntango yo ozoteka, ozotika place na bapaya. Baza koenvahir moke moke, yo kozonga nsima ti bokokangama esika moko eboke. Na ndimi te lelo yo, na kati ya mabele ya bakongo neti na Kinshasa, kote bakongo balaki ebele, lelo bakongo balaki ebele, na ndimi te. Soki toke na basitasi, na ndimi te bakongo ya bazombo, basansala, na bakasavu, na bakongo ya Zaire, bazalaka so ebele nde balaye kuna, bazalaka te. Bekolo mosu ekoma wana, eya mabe te.
kasi ezali mabe mpo tokozwa bokonzi te na bamboka wana mabele na biso totikaka babisika tokekangama bisika moko. Aya nzola nzole aye nzola batulombele tusimba yo. So totali na Tchangu mobimba 90% ezalaki bakongo ya Bazaïre, bakongo ya Congo Brazzaville, bakongo ya Angola, bakongo ya Bandundu oyo batondisaki Kingasani Minkondo ti banini. Do bakongo pourcentage ezalaki ebele na njeli bakongo balaki ebele balari bakongo la Brazzaville balaki ebele ti lelo baza na bango bakoma nde ba 5e ba 6e génération balaka liso balari te baza manianga yango bomonaka na kati ya njeli 10 secteur ekreya mpo basangisa bamanianga nyonso babengaka mpe balari lisusu teki oyo banianga ya Brazzaville te babengaka bango kaka banianga oyoyo baza na mabele na bango ntina Brazzaville bango quartier fleuve mabele na bango mpe kaka babengaka yango bongo me baza balari banianga na ndenge kokabola bapays ya Congo Brazzaville na ndenge kokabola royaume na biso na bapays wana motu na motu toza mpe na mabele na biso à l'aise kitoko na ndenge kosakana te na kimia nyonso. Aya nzola nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Bakongo ya Angola mpe bazali ebele balaka na kimpangu te baza mpe na kimpese baza mpe bantano ndenge moko bakongo ya Zaïre mpe baza mpe na Angola baza mpe na Congo Brazzaville bayebanaka na bango mpe teke baza bakongo ya Zaïre eloko ya bien toza toujours na mabele na biso bakongo au royaume na biso totikaka yango te toza kaka na kati ya royaume na biso bandeko nakabolaka te nga nakoloba kaka mpo ntango moso bana moso ya lelo bayebi te tala bandeko na biso na mboka Zaïre oyo bazali ya bangala ntango nyonso bayebisaka bana na bango mongala nyonso na libota na ye mongala moko te nyonso na libota na ye ntango aza na Kinshasa aza na Congo Brazzaville aza na territoire oyo aye te mongala alobaka toujours na mongala mosu ata bayebani te ndeko nango ningo salanga mabe mpo na nini soki ebebeli biso nga nao tokokota libongo moko masuwa moko tozongi epai na biso donc nga ntango nao nabotami te balobaka yango ntango nga nabotami balobaka yango ntango bangala babali tata mwasi na nga propre balobaka yango. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Donc bandeko na biso bangala bayebi mabele na bango eza wapi etanke bangalo balobaka bongo bazalaki mpe bakonzi ya mboka Mobutu ye moko mongala basoda binene bato bana baposte minene me na bafamille na bango na libota na bango balobaka soki ebebi nga nao lisuwa moko tozongi epai na biso baseparaka eloko moko te
Mobutu aboma tribalisme na racisme. Mais bayebi mabele na bango. Bayebi Kisasa eza mabele na bango te. Brazzaville eza mabele na bango te. Bandundu eza mabele na bango te. Ba Zaire ya mabele na bango te. Ba Congo Diata eza mabele na bango te. Nayebi pete quartier Diata soki na mokwa lelo etonda na bakongo kaka. Nayebi pete soki ba Congo lelo etonda kaka na bakongo Minduri. Nayebi te soki Kabinda lelo etonda kaka na bakongo. Bandeko bakongo koluese ndaku na mopaya luese na motema moko. Tshela ina talo moko ya malamu ndengo tsheli mokongo. Pesaka epe mbote bosololaka. Kasi yebaka tule mikolo nyonso soko lalo lamuki azali mopaya na mabele oya biso. Ye aza na mabele na epe ya kitoko ya malamu. Nzola nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Ndenge bandeko na biso bangala bayebi baza na mabele na bango, baza na mai na bango, baza na bazamba na bango. Bandeko nga papa robo na kabolaka te. Na Angola bakopia biso bokonzi te. Toza pe na ntina kowela bokonzi wana te. Parce que toza na royaume na biso ya kitoko. Ya kitoko penza. Tosalalaka ngo bakwanga kitoko. Bamfumba kitoko. Tobomelaka ngo bampakasa kitoko. Tobokolaka nango bantaba bangombe. Bantilope. Tokunaka bapondu manioko. Tozali bagronome ya kosakana te na mokili oyo. Toyebi cuisine. Pe cuisine na biso koma partout na mokili. Toyebi mambo ebele. Nzambe na biso yango wana. Bapapa bayaka chaque fois bazangisaka te na mabele na biso. Pe bakozangisa te voyage privé. Yango bandeko na ngai bakongo. Naye kolobela makambo ya mapango. Oza na lupango ya munene. Botika kokata lupango ndamu. Mukongo bisika zalaka banzete fo ezala. Banzete eza te po bandoki baya wana na butu basolola. Ezali pona ozwaka mopepe bovandi. Pona koliaka na sa nzete koteta mwa nguba na ona linyoko. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Soki pe na butu bandoki bayeli kovanda wana réunion mabe eza te. Bandoki na biso babomaka moke ke bato baza na mokili. Babomaka biso ebele koleka bandoki. Moko na moko atala na famille na ye akomona. Bato mingi soki bakomona pasi eza bandoki te. Ata balobi na o bandoki lelo. Tala ba o baloba na bango. Tuna bakoko ya kala loba na bango. Tango yo za kokola bapasi na yo. Bandoki o batanga bango. Bakoloba no batanga bango bandoki bazala bandoki te. Bandoki ezalaki mosusu. Pamba te. Ndoki ya solo akreaka bandoki ebele ya lokuta. Yango wana bandoki pe o baliaka na bango batu te bazali. Kindoki na bakongo elakisi te koboma motema mabe. Non. Kindoki na bakongo elakisi pouvoir. Kinganga na bakongo elakisi munganga. Mutu azo bikisa bato. Siko eza na banganga ya kisi o bakosala
bokoko to bakosala makambo mosusu oyo esengeli te. Nzola nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Bandoki mpe ezali pouvoir. Nga na koexplika ngo mingi te mpo na yali na ndoki te, kasi un jour bandoki ntango royaume na biso ekobonga bekole ekozala ya bana mike, bandoki bakopesaka cour mpo te todevelope toyeba bénéfice oyo ekosala mpo na royaume na biso na bato nyonso, mpo tokoko néglige pouvoir oyo baza nango te bandoki. Toko néglige pouvoir moko te ya bamandona ya batamfumu mpe nzambe na biso nyonso ezali ya nzambe. Tokotala royaume ndenge ezala ya liboso mpo na lokumu ya nzambe oyo akei biso, apesi biso mabele, akeli mokili mobimba oyo. Mpe tokoyeba oyo ebombama, tokoyeba yango ya solo ata toyebi ndambo. Kasi na emission ya lelo bandeko na nga bakongo eyalaki mpo na baoyo bakoteka mapangu, baoyo bateka lelo bazwa eloko te bakoma balocataire, bamonaka kaka pasi. Kasi ntango lupango ezalaki ata ya famille, ata botondaki, ata boswanaki, bozalaki à l'aise na lupango ya famille. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Moto asombaki yango asombaki mpo boteka te, ye moko akufi ateki yango te, asombaki yango mpo te bato bavivre. Alors soki bomoni kaka bokoki te bolingi boteka yango na mokongo. Expérience ezolakisa bazone oyo bakongo bwalaki ebele, botala malamu, ezala na capitale ya Congo Brazzaville, ezala na capitale na Kinshasa, bozonga nsima bokende mosika, bobando zonga bando tika bandaku na bino, bokanisi boteki bandaku, kasi boza koteka na espace. Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Eza mabe te bandeko na biso wana bavanda na mabele na biso bakongo. Kasi biso bakongo nde toyeba royaume na biso fo ezonga royaume. Toana ntina kotuna opinion moto mosusu te, kaka nde tokosala makasi mpo te royaume na biso ezonga capitale na biso Mbanza Congo. Gouvernement ya Angola akosalela biso aéroport international, akosala ngo na konti ya Angola, kasi tokosenga kaka merci, pamba te ntango ekokoma royaume na biso, aéroport ekotikala kaka ya biso, ekokende pai moko te. Tobakisi ba aéroport ya Njili, tobakisi ba maya, toana ba port o basi basalela biso bien, ata eza nango eloko très important pa na biso te, biso eloko très important, bilia na biso, kolala na biso, kolamuka, kosukola, kovivre en famille, komona koko na yo, komona famille na yo pene na yo. Mokongo abotama po azala pembeni na ye, po azala mosika te, soko akei mosika ake koluka, azongi kaka na mandefu akendaki nango, akozongela bato na mandefu ya pembe te, na suki ya pembe te, akokende mokolo wana, azongi mpe kaka mikolo wana, kasi bato bamoni yango lokola asali ba ane, nzoka asalaki kaka 2 mois.
Nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Pamba te biso na mabele na biso ya Royaume Congo toza na nyonso, toza na eloko ya koluka na libanda te. Kaka nde tokobatela ya biso Royaume Congo. Bakongo bozala na lokumu ya kozala Mokongo. Mokongo ya Brazzaville, ata olingaka bandeko ya Congo Brazzaville, na kati ya motema na yo pe na makila na yo, yebaka ndeko na yo, Mokongo ya Gabon, Mokongo ya Zaïre, Mokongo ya Angola. Ata toza na ba différence na biso, ata toswa na rapport na ba France CFA, to na pona kwanza, kasi tozali makila moko, tozali na mboka oya biso ya malamu, eleki ba mboka lokola ba franc congolais, ba kwanza, ba mbongo nyonso ezali Royaume Congo, oyo ezali mabele bana oyo bakobota malelo, bakokanga Royaume wana kitoko, pe bayebi deja valeur nango uta libomo. Ngai papa Robo nasala nini, nasukisi awa matondo na bakongo nyonso ya Zaïre, ya Angola, ya Congo Brazzaville, pe ya Gabon, ata bazali moke. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, okeko bongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba-accessoire, osombi ba-produit de beauté, osombi ba-crème, na kombo ya Papa Robo Leader, okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number 1. Nzola, nzole aye nzola batulombele tusimba yo. Yeba nkundi nzola nzole, nzole anzola mdika budieto tusimba yo. Awe kaka luna mavimpi madi ya masamba manga sengenena. Ngizi didiaka mpasi voto amoke na kaka mwamundi ngeto ya Kikongo imono kikilondo ya tumakuza tumbulu ila mnandinga ya Kikongo kiaku kiangani kiakumbuta kinamvudi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour à la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss yani amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tebe mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour à
balingaka elenge ya komba congolais tv vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso jipe kiama ta aye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai babosi bazali babosi bazali jipe kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na kelenge ya komba congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso jipe kiama ta aye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai babosi bazali jipe kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.